Atana pasi, ata minyoko, nakosimbase, kombona Yesu. Ata elikia, esili. Mais ce que ça makambo contraire na oazolo bande mabe makaseboleka. Fongola buku na Matthieu chapitre 26. Yoko tanga ko banda verset 20 à 43. Ngana ko tanga ka verset 40 à 43. Otanga wonanda. Matthieu 26 20 à 43. Pour gagner temps, on a retenu 40 à 43. Donc la Bible 20 vers les disciples. Jésus qui les trouva endormis. Et il dit à Pierre, vous n'avez donc pu veiller une heure avec moi? Veillez et priez afin que vous ne tombiez pas dans la tentation. L'esprit est bien disposé, mais la chair est faible. Il s'éloigna une seconde et pria ainsi. Mon Père, ce n'est pas possible que cette coupe s'éloigne sans que je la boive, que ta volonté soit faite. Il revint et le trouva encore endormi, car leurs yeux étaient apaisants. Amen. De ton état Zambé, tu fais une épisode. Histoire oyo ezatango nde Yesu Kristo alengaki akufa to banga bateka ye pa Juda nde akendaki kosambela atike bayekolo misusu pembeni akendaki na mwandamu bata akendaki na bango mokami na bango ezalaki nde Pierre pa toti kotango. Veillez et priez. Amen. Bosenzela pe bosambela. Makambo to bandi lelo to kolobelango ba jeudi 5 pelokola ba dimanche mibale. O temezana papa to pesaki yo. Les 10 commandements du diable pour contrôler le chrétien. Satana asala eloko na se ya moite mais a imitaka kaka oyo tatana biso asala to mokeli na ye asala. Il fait partie na ba créature to ba ekela mo oyo nzambe asana se ya moi asape na kati. Ayebi mo organisation ya nzambe azalaka pe na place moko ya kokamba yebi tanga ke kosala rebellion na ye azwi kaka nyonso ya ngamba ke nango na changeango sikoyo ba objectif lokola biso ezalaka pe na 10 commandements de Dieu na ngamu ne pas sali les 10 commandements de lui qu'on appelle Lucifer, le diable, les malins, mais pour contrôler, pour conza libosa yo nanga lokola bana ya nzambe la nanga na boke binos o se retrouver na moni bato na vie na so beta masona mutu na so comprendre mamam ta lo bananga na o aolinga sala e pala na te na sali on a beaucoup sala avec l'aide du Saint-Esprit pour ramener la personne à la raison. Mais tu as compris, j'ai compris que quelque chose ne marche pas. Dans mon assemblée, de moi se manifester. Mais à cause de ça, c'est anormal. Amen. À côté de l'ingénie. À côté de l'ingénie.
qu'on l'appelle les malins. Et le calibosso, le diable est là sur la terre pour voler, détruire et tuer. Comme on a dit, Satana azana mabili na makambi satu pona koyiba, kopepisa pe kubomba. Ayiba banani, abebisa ya banani, pe aboma banani. Bitumba na ye eza envers son créateur, Dieu. Lokola nzamba bwakisa ye aberera sala apona bato mosusu za yo na ngai. Son combat permanent régulier yo na ngai. To bénéficier te na biloko nzamba bongisa pona biso avant de rejoindre ye. Ayebi ke babongisa la yo makamba malamu ya kitoko. Posa motema na ye foyibang. Soko ibate abebisi yango. Abomi yango. Et là, le second, il y a un photo. Voilà pourquoi il est écrit là où nous venons encore de lire. Veillez et priez. Mon Dieu a dit la personne semble là. À ça, mon Dieu va y bakaya yete. Ba bébé sakate. Te. Ba bomate. C'est parce que y ba yo. Bazo bébé. Bazo boma. Ozo veillez. Tu peux prier. Mais non, c'est le norme. Mais le corps se veillez. Bana même mise. Ya ozo. Yango zolel. Moi nzambe, c'est normal. C'est normal. Asoyiba esengo. Ya moto oyo aza sans Jésus. Yango soko ye aza na Yesu te za passe na mawa, passe na mawa. Désolé bella les 10 commandements du Dieu pour contrôler les chrétiens. Donc à chrétien je vous expliquerai. Mais la vie à bateau oh déjà ba sambe la raté baba pagan à ça n'importe quoi ayi barnayi bébé sarnayi abu marapenayi pour muta na bango azat donc le bela bango azat voilà pourquoi soko yambana no yesu to zalia to oza awa ande kono ba ebinzambe te o sambe la rapona bango te. Oza kulune spirituel oya ndoki bande kono baza ko la mabale zate misale zate makambo zate nkokoso lokola ba yebi nzambe te le diable et le maître o sakana na bango. Amen. Ba betelinga lisolo ya moto moko azalaki na ngambo satana ndoki monene na Afrique. Alobi soki tozoleka na butu na bandako tokende koloka tozoleka place moko eke tomoni biloka kolia na place wana omwanzala batango bazoleka bamonaka nyonso na kata bandako me kaka na oya bana nzambe nde bakoka komona te pe balekaka pembeni te pona nini moto nde pelaka na ndako ya bana oya nzambe ya solo. Me baleka te na reye wana te baleka ngambo mosusu na koleka nde bamoni biloko oyo elalaki bakoti balie biloko o basunga bino bolia biloko na bino lobi bakotika bino o basanzi to o tokene otikaka na WWC zongo inene. Amen. Et le matin étant venu, tu vas encore chauffer ça pour manger. Tu croyais que c'est la nourriture que tu avais laissée. Mais c'est une autre chose qu'on avait remplacée pour l'année sans Jésus. Amen. Sans Jésus. Sans Jésus. Sans Jésus. Bakoteka biloko na wenzi bakoteka biloko omoni yango masoso nzoka eza soso te normal eza moto oyo aza moto ya science.
Mais à la chambre foi de belé. Avec Kanamai, à petite prière. Bilor et Bimi, à Thompson, la mystique. Basoso, la mystique. Nous sommes Luka, on a mystique. On a mis tout gay. Yo kantia malamu malamu te. Mais lokolo yebi nsambe te. Tango zolia nini? Yeba reto misatu. Eda épice et kota kat na to indice. Ezokot bako contrôler de balingi. Balesio maladie. Balesio poison. Balesio liwa. Sans Jésus. Yango yo ya manzambo za avantagé. Vous avez monté sengo. Asaka na kana bato ba sambela kate. Saka n'importe quoi. Mwana moko na neko sunga na makambo na nzambe croyant que ana sambela ti. Koti na quartier moko. Na quartier à koti malamu faut pas blayer le kona université. Mais pas blayer il faut balayer moi. Amen. Et sous balayer bana bakufa. Puis la réalité de un quartier sans Jésus. Donc ce que moto nzamba dans la vie n'a été as un ballon. Amen. Saka box au lieu de bagorobet. Na tongo swali na tongo swali na midi et na poko au sakana. C'est n'importe quoi. Mais à ce qui wana te bitumbala yebu tupele kola moisa yo osala pa oyamba yesu lokola nkolo pe mobikisi yemu to sala pa lokolo yamba yesu lokola yamba yesu yeba okota na bitumba soka koyiba te fo bebisa soko bebisa te fa boma yayo esenga sko fo senzela posambela c'est vous botama na famille na botama na famille wana ndoi na ndoi balia papa ya maman et gope kozala. Mais ce que moi je sais, la Bible me dit, si le Fils vous enfranchit, vous serez réellement. On ajoute encore réellement libre. Des fois. Et lorsqu'on soit bêtis, c'était une fois, deux fois, cette insistance-là. Attends, d'autres on a yokeba. On néglige en côté. Sur mon d'autres, on néglige. Ça a beaucoup d'angles. Et si l'éternel Dieu va insister, c'est une chose, une fois, deux fois ou trois fois, faites beaucoup d'attention. Ou fait beaucoup d'attention. Et le mot là que ça. Où t'as eu yamba yesu na vie na yo, na vie na ngai. Basinga no katana. Amen. Ya papa na bune katana. Ya maman katana. Je vous avais parlé ici un jour de Jérémie. Amen. Souvenez-vous encore. Na bête makamba Jérémie. Nebisa o kombo na ye. Donc, voler la joie d'une personne sans Jésus, détruire leur vie et mettre fin à leur vie physique. Voilà pourquoi maintenant il a conçu 10 commandements pour faire face aux chrétiens que nous sommes. Amen. Contrôler. Et donc, à espionner, à guetter, à l'andarayo. Amen. Na sambeli pona ndeko moka mwasi. De moi zoloba. Na landarayo. Na zaka na bakuwe ba balabala. Na zaka na ba carrefour. Na tuni demo. Abina ngai na ebio. Na bohibi ngande na bi oh. Mais na zaka na kwe wana ya pano. Na zaka pe na porte d'église. Amen. Balanda kayo. Mususu na sambeli pona ye, sa tante paternelle va dire,
Tanga zola te lambo na katanda. Unamona ki déjà yi. Namona ki. Makamona te onane qui est la vie. Makamona mona na ministère. Balanda kayo. Bageta kayo. Il suffit moins de rire à moukier. Merci. Bible dit. Il rôde comme un lion, réjouissant, cherchant qui? Il rôde. Asa lionté. Mais asa le rôle à lion. A rodak. Asa zinga zinga tout autour na yo. Il suffit rire moko moukier. Bah! Qui m'a yé le tolongo la wakoti. Ah non, ça va n'importe quoi. Amen. Yango wana muna kabat musu na vie. So yi kaka azimbo batini malade. Amen. Madi eyan seri. E badi pa mo aliboso to mona soki ba no mata. Soka madi sili mbongo petit frère. Eza mbongo mususu. Amen. Pona nini? Babi ko soki dambo. Muta comprendre ngai? Batu mususu kam kote na grâce fiançailles. Mobali oya ya butake luka fiancé wana. Awese bandote bikeba wana peti bomi na ngai. Mobali bozaki malamu nkoko sote likambuté. 2 mois kaka après abenga société. Soko osu habité. Okosenga po nini? Ozala mobali. Bible senga ozala mobali. On a lingi société. Naza mbali ti nzoka zaki déjà. Amen. Na sambeli pona ndeko moka mwasi. Physiquement aya mbali ti, mais spirituellement aya mbali. Basaka ne rapport sexuel 2 fois par semaine lundi na samedi. Amen. Masambe la nzambe chrétienne, moi na nzambe. Au Congo, le mot qui nous m'a ya tanga. Moi, Nanzambe. Mais bah, côté li wapi. Tu vas te retrouver. Suivez-moi avec beaucoup d'attention. To atindi basongi songi. Camarade bozarane malamu. Yem takebe teliswa mabe pa mobile fiancé. Bobo panzana bo niveau moko boyo ngo olingo kinde surtout ceux qui sango déjà lettre zoya ngana otika la ngamoko ya okinde te photo za ndeng moko pona nini ba espionner ki déjà yo ba geta ki déjà lokolo sa mwana nzambe mais avec des erreurs ba zo denga côté là ya ça n'importe quoi à contrôler. Mon contrôle, il peut que ça diriger. Diriger. Mon takota na mwana nzambe. Mais lokola za mwana nzambe ya solo te. Satana koma ko diriger makambo sa vie na ye. Aso momo nenga lingi. A otam nenga lingi. Non, comme na place wa. Akoki pe ko dominer yo. Contrôler veut dire aussi dominer. Aso konza yo. Olingo sala habito osate sala oyo. Oto sango pe a konza yo. Mais mabe. Amen. Oso comprendre makambo osate. J'ai vu une personne me dira. Na comprendre makambo na osala te. Quand déjà une personne ne comprend pas ce qu'elle est en train de faire, c'est quoi? Il est né. Une autorité est sur elle. Pour amener ma mémaïe. Makamba osala. Ayébité. Contrôle veut dire encore pouvoir de décision. Vous aurez pas de décision. Ne komoka mwasi. Ah, ya. Mwana mwasi nyonso na vie alotaka alonga pana bango akende cheye. Mais yé mobala lingi. Le bala kotenaka na bango koso na mwasi azaka avant.
biloko déjà misombela nyonso azwi moment ça c'est que abinga na umela te po biloko na ngeza déjà natina mukanda yoka mwasi zela oh mama nga biloko na ngano sa kokokreali na ya oh zela un mois après zela 2 mois on a lingi na nga susute amen bazuli les décisions c'est déjà tard. Au surtout quand on a retard, surtout quand. Au salaire, moi je suis pas là. Ce qui m'a payé, à ce qui a décision ça yote. N'a pas sur la décision il va aujourd'hui là yo. Rien. Ça me t'a comprendre ngai. Me t'a comprendre ngai hein. Nazaka na introduction na bani ko panza makambuté. Troisième des choses, mot chrétien. Na lobaki, pe na bandeli, comme chrétien. Soko yi awalelo ba pesa ko invitation na komi chrétien te na kubundela yo, tango toko salo sambo yamba Yesu. Pesoko yambi Yesu. Na ko bisa yo ningo ko ba na ko tambola po vina yo obika réellement. Colossiens 3. 1 Jean 4. Jean 10, 27 à 29. Chrétien azali motonyoso o ayamba Yesu na vie na ye et la vie de Jésus est en lui. Amen. Namukuse chrétien, c'est celui qui a reçu Christ dans sa vie et a sa vie. Donc, na yamba Yesu na vie na nga, pe na vie ya Yesu ngo, na lobaka lokola Yesu, na tambola lokola Yesu, na fanda lokola Yesu, na saka lokola Yesu. C'est ça chrétien ou chrétienne. Mitala suko oyamba Yesu, est-ce que osaka makam lokola Yesu? Olobaka lokola Yesu. Otambolaka lokola Yesu. Olataka lokola Yesu. Osalaka makamso lokola Yesu. Donc, il faut avoir caractère à Yesu. Non seulement pas caractère à Yesu, na puissance à Yesu. Amen. Ou un des chrétiens. Est-ce que ba caractère à Yesu na kata vie na yo? Batanga ngo na munene pe na mubimba na ngo nyonso na Galate. Soko sana ngote na sana ngote osa ciblé osa contrôler la même mise de cet homme qu'on appelle le malin sera sur toi ou sur vous pour asakana na vie na yo, à diriger, à dominer yo, à ba diso na place na yo, à ba no gete ce que les kamuke malamu manu banda aya boteli toi yibi toi bébé chrétien ozali totanga kiawa Pierre na bandeko Yesu apunaki bakende kosambe na ye ne fils que 1 heure du temps bandola azongi Pierre boko sambe 1 heure du temps te nanga bozolala kangelo ko malamu bitumba no seko kumelo na vie soko yi eleki yote yono leki yango nzamba kokata mokolo moko te ko sengo loko sone loko te ata mokolo moko te nzamba ko betelo mo komela yo soka moni ona makoka ko longa loko wana te jamais o comprendre nga donc nous se komela ko na vie yote eleki nga makasti azaki wana pour aso yonde moto teki attention pa na yete polonge loko wana tanga bina Pierre tokende bo on fait 1 heure de temps Pierre azo Jésus ne savait pas que batamba na Pierre pas quitté bazaki na makoki ya sambe c'était quoi la distraction amen bazaki da distrait yango bisi bango veiller et prier afin
de ne pas tomber dans la tentation. N'a pas place où on a été. Na le bagalo comme mukie na leka na ngai. Lokola Pierre fait ya quitter. Amen. À quoi la tentation? C'était quoi après? Pierre Sarani. Tango bakangi Yesu Christ, Pierre Sarani. C'est la chair. Ce n'est pas l'esprit. Il n'était pas préparé spirituellement. Soka sambe la gana Yesu. Anga rajine ngonate. Amen. Voilà qui bon moto ya Pierre. Voilà pourquoi tant que vous veillez au sambe la terre, ni au saka na vie na ça sera la chair et les conséquences seront énormes. Na lo bana batu ba yako linga yo ya yako sala nzoto te sambe la nzambe tuna tata nzambe. As-tu prié pour savoir cet homme est l'homme de ta vie ou la femme de ta vie? Au sambelité. Il y a un homme dans la Bible, son nom c'est David. Mais il y a un jour où il n'avait pas demandé la volonté de Dieu. Il s'est trouvé avec Bathsheba. C'était désastre. Amen. Amen. Prière. Prière, yaya. Veillez et priez. Pour quoi il y a ma soumouté, n'a pas Pierre n'a pas pu respecter ce que Christ lui avait dit. Oui, à cette le Saint-Esprit n'était pas là. Mais Jésus représentait tout quand il était sur la terre. Force. Amen. Amen. La première des choses dans ce premier commandement, mes amis, le diable ne peut jamais te permettre de prier et de jeûner. Amen. Kanga. Satan ako permeta ka yu ata mukolo moko te osambela ka po bakisa doza ko kila. A permettre oti. Yango moni Pierre. Yesa benaye veillez a même na mouvement pongi. Et ça met deux fois. Yesa comprendre bango. Abi ça osani. Est-ce que Jésus ne savait pas qu'il bazaki fatigué? Amen. Ça y est pas quitté. Satan a kolingata mukolo moko te na atmosphère ya moto ya fire. Pour ce qu'on atmosphère à moto a simbote a sakana ote a monela ote. Et l'ocalibos la première commandement, la prière, c'est un dialogue avec Dieu. Et cela se fait partout où vous voulez la faire. Prière, et ma solo. Satan a bien, tant qu'on semble ozo dialoguer, ozo solo na tata nzambe. Tant ozo solo na yé, aïe bi ba conséquence yak. Et au cours sa prière partout lingi. Et ça m'a qu'à l'église, nanda côté, ma beko comme na quatre avions, au salut prière, na motoka, le cola moto, na toilette partout, au gros ça prière, nzamba yoka kanaï, amen. Même na musala ayoka, mais le diable ne veut pas que vous exerciez ce travail et surtout celle qui est accompagnée avec le jeûne. Satan a l'ingité au sala travail ou la prière. Partout au lingi. Et surtout que le kasoko bakisi dose. Il y a jeûne à l'ingité. Pourquoi? Il vous donne parfois la faiblesse. Amen. N'abali ko kota siko. Ayebi ke soko zo beta
masolo tatanza me makambo koma kitoko akopesa nini bulembu. Amen. Et la babana ko samba na ndako na butu abaina 23h ayako sulusa amen à 5h. Amen. Alala ki déjà kala nkala akei aokita na 5h30. Amen. Yaya la maman na faiblesse, la maman na distraction. Et comme la bonne église, prière à ma case de l'ensemble. Il comme la konim. Na mona ngo jour wana na ndako to sa après na ba na ngai. Moko ndengi to sa prière ça kenda ki déjà. Bon tant que to suis prêt de la moussi. Nenga so la mkaba ankolo Dieu ba garde mon père, ma maman, gardez-leur au nom de Jésus. Eh petit na ngai, pour comme makambango. Amen. Cela veut dire quoi? Petit dans zola avec la atmosphère déjà prière à la moukina ya. Mais si au ça quand on est au zola la carte église prière la moukina na on la dit t'as la faiblesse. On met au zola donc au zola là na au wangani yango au comme na combien des péchés. Au ça quand l'église au zola faiblesse. Ça me t'a compagnie ngai. Ya ogo se retrouver dans Matthieu. Soko la mukite ako sakana na bino jusqu'au jour où tu te réveilleras. Nesi. Quand tes faiblesses, fatigue. Amen. Tango déjà pas na 8 na l'église. Qui m'a donné la foi d'être l'église, c'est Dieu. Ako pesa nga makokite na veiller. Amen. Ako pesa nga makokite na veiller. La chair est faible mais l'esprit le kola molimo ya ko fanda kokoka et ko affecter nzote ko sanine et ko lamu yaya bo ça la prière à tous à fatigué yo moko comprendre que mabotaou nzoto mais molimo za makasi o sambela boni ko mo fa bezo que ya au côté le matin ba ko sa prière o tambola yo meti ko fanda na bino fanda yo mo to molimo Fotana. Amen. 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 Yomoko. Nakoyiko telema. Nana mwana tamukolo moko te. Muta osambela do tambola. Osambela do tabali ko lala ko tena monate. Monate. Donc nengi na osamba be alléluia. Tu es merveilleux. Amona tikalum. Amen. Mais pono ko telema te. Prière na ya moyo na ya butu pa nyonso oyo zali tanengi ba osaka nayo faiblesse nayo ezo ba conséquences belé ayebi so ka ko longo na faiblesse wana tala ba pesinga témoignage moko mutu moko ila niveau likolo kindoki abi prière ça ma ko bana 0h ti 4h du matin ba prière wana na malunga ya et ça là mais ça manango baloka na moi hein et ça mais et ça mais généralement baloka nini na butu ekaka nini 0h 1h 2h 3h 3h pour 4h déjà ma mère azando ba iba lambaka déjà ba kendaki déjà c'est indi mutu asambela ko nekaka 0h 3h30 ya ma je sais dans le babi prière on est à ma case on a compris on ndenge nini nzamba sana butu potola amen potola soko ngai makambo ko comme na bite na ko lala te lelo fona sambela sacrifice on botaka nini résultat mona moko tozana ye makambo ko comme ke manko ko so mukie. Oh, ça prière, papa n'a ça prière 3h, 2h, 5h habité, le lot changer dose. Alors 0h, quitte à 5h. Abani prière 5h. On a bien quitter ça au 5h. Tant abani prière 0h, tant on a 5h. On a tant on a bien sambela. On a la prière. Que n'enga sali prière 0h à 5h, on colle la réponse. T'as n'yati amen. Abnanga papa,
J'attendais que vous puissiez encore clôturer la prière. L'Éternel m'avait déjà répondu quand je priais. Comprends? Donc, tant que ensemble, là déjà, là, comme on a 0 et 5 heures, avec déjà réponse, c'est quand sacrifice. Amen. Sacrifice. Satan a yebi. Il y a une faiblesse, fatigue. Et il n'y a pas de l'église. Et il n'y a pas de il y a on reçoit réponse ni pour mémoire pour Assalonine Nabisio commandement Bosso il ne permet pas aux chrétiens de prier et de jeûner akolingo sambelate pour kila yango wana azope sa faiblesse tango sambela fatigue ozolala parfois distraction osa prière. Mais téléphone est là, téléphone est là. Ok, what? Ya. C'est ce que maman m'a dit. Tela makamu akoko Satan. On a quatre églises, on a la prière, téléphone est là, on se peut téléphone. Allô, on le bini. Comprends? Ça va nazoya. Oh, quatre églises. Ok. Ya. Tena ça d'accord ça. Yo quand tu kopo sali wana atozu 1000. 1000 wana comme si ça passe sur sa vie. Mais la personne que tu priais, amen. Ana kapata comme si ça nous sa vie n'a pas perçu c'est sous kapi mateza perçu mais nous na lola. Tala buzo baza ko kota kat na yo. Yebisa muninga zama yele. Yebisa. Moto kota ke rendez-vous au premier ministre tout taka mokonza mboka o nzamba tie. Abenengo zo kota pa mokonzi fo sani. Tanga téléphone. Il pas tata nzambe. Nzamba zo peso pema. Fa cha pesa ko pema te. Apeso kata santé te. Mutazo peso pema nzambe. Oye pa na ye. Ofungoli téléphone. Pa na fiancé na yo. Pa na kopa musala. Lika musongolo pakala. Quel boucho baleri. Ça c'est le diable. Azolingo sambela te pour asakana vina yo amonela yo a diriger Satan. Obala ko sangolobi nani na ote yo il faut se décider de ne plus faire ça. Ya. Vina onanga ezapana ye. Ce qui était to salate. Oko sape na téléphone wana te. Et muta opesa mais respecter donateur. Est-ce que tu as compris? Distraction. Nous sommes à 4 églises. Ah, ils sont en gagne. Il y a son naviguer, à son 4 églises, prier, à son naviguer. Internet. Bah, son amoninga, na 4 églises. Azolia, na 4 églises. Tala, beaucoup de makambo paba na bino, hein? Tant que beaucoup na 4 églises, moi na fo aye kola na 4 églises ba melaka mai te, baliaka te. Baliaka lipa ba melaka mai li. Sombela mai. Ne ba sombeli moi na mai zo mela. Basa ko te, yo mate ko kota. So na après o sombela bien, hein? Dani distraction. Na tango. Akoti pa discipline moi. Amen. Discipline moi. Amone na ba ko bana déjà le mai ko kota sur une église te. O nguba o lipe ko kota. Moi na mela mai libanda. Ousou ba mo so comprendre te. Pour moi na wana bonga zo de pas na yo. Yo ne faut éduquer na passage na ye. Ko tira buso ba wana te. Quand il commencera à l'école. À l'intérieur ou à l'extérieur. Quand on va sonner, la récréation est reliée. Mais pourquoi ce qu'on église au les privilèges de la 4 églises à Zolia? Mais l'école, la maternelle 3e, la maternelle 2e, avec bon babiloko na ye, on l'a réuni. Na récré. Mouta comprendre ngai. Tane ba osakana pa Satan. Pesanga mo pepe yaya. Tane ba osakana. Maman.
mwana nga epesinga na pasi na mawa sina mawa. Papa mama mesunga na vie maman ko na sungi na prière aumela ki po abota aboti mobile na ibike nzamba asalaki ngai po abota nzambe na ngai limbisela ngai nelanga boye papa na ebisi mwasi na yo okende eglise te lelo po elanga mpo na mwana nga yo mokobota yo ozokimisa mwana elegite mpo na elanga omalile makasi olokobota yo na récupéré na telefone grâce ya mbinga ite na nga fandisela ye maloba ya solo me nakitisi ye mongongo. Papa bonjour oza malamu nga pasteur Josué papa limbisa ngai mwana ozopekisa ya prière yo kanti kokobota mwana wa apesa na nzela nani papa tikosabu zoba ko nayebisi mwasi ne mama limbisa ngai nanga nayebisa kokwaka so eglise te fwa na ndako me naosambela nzambe doze kitela bango ya maladi ekitela bango mpe na ndoto nzambe aloba kene pa pasteur Josué nakofukumisa ye nzambe asunga naza mokwa malamu soki oza mabe nakosala nakokoniatele mutu nakosamba makona na mutu na ye fokoya mutu osala bien te natindeli yo foto moko na groupe profete moko so na mboka nini aosambela mpo na bato afa na tabure nateki yango te afa na tabure aosamba azokwaka bato mai omoni yango te atondeka makomoni yango te nozo respecte bango makasi koleka biso o makoto bano makambo solo yaya mpona kousala boye na vi na yo mpona kousala boye nzambe apesi yo opimela ye amen nakozwa ye lobi nakozwa ta makambo satana kokosala na vi na yo faut pas contrôler yo amonela yo amalmene yo yango nazobondela yo zama ye tout ça pour ne pas bien prier car il sait qu'en parlant beaucoup avec Dieu vous devenez comme lui ayebi amen. Je vous avais expliqué ça les jours passés. Batumbe soba comme kosola mingi nete ba kokanaka. Parce que ngana beta masolo mingi na tata nzambe. Ya kozwa ngati na na kozwa muninga. Ngamuna kozwa ye. Amen. Okoma lokola ye. La soba comme lokola ye kosimba susu yote. Osimba susu wapi? Raison pour laquelle votre vie de prière est réduite. Au banner que ça la prière, que bana 3h et 5h. Là, ça m'a sur 3h à 5h était. Homo sa prière 4h et 5h. Les mi pour n'animer ça n'engwana ayebi Satan. Donc la prière là on a fait et les matins ça ni et matarande. On a ça m'a 2 heures de temps. On a 2h30. Non, matalikolo. Si on venir kita, ça c'est le diable. Ce qui ont la film qui toko. Tout théâtre qui toko. Donc toko. Nous sommes les qui toko. Si on venir côté là, si on est quatre fallait ça fallait continuer. C'est leur stratégie. Ce qu'on peut tamasona tatanzambi. Amen. Elengeza kitoko makasi koleka okorebi to ko mata niveau so komi ko réduire la kisini mtao de kwazo Satan yaya ozobeta ma sona mutacho na se ya moyi ayebi lobi na yo amen sasa sa mutima mabe yaya
Muto akobalisa ngai, muto akobongisa ngai, muto akomemanga musika, akomanga likolo, na aswa na ye pour révéler nga lobi na ngai, bandi kopesa yo fatigue, faiblesse, lourdeur, pongi, ba yebi yete, okoyeba ndenge kosala lobi, okobanga lisusu te. Ayebi. Siko ndenge ozawana, vina ezala la dodan. Est-ce que ekosimba te pona nini? On a révélation le binaote. Amen. Yebite. Le quoi ce qu'on yebite au sani. O kende bikenda kenda. Bi mona mona. Bi tala tala. Bi salela salela. Pour la nini o yebite. Mais par contre, Jérémie 33, invoque-moi. Et soki c'est dangai donc tango de na sambela kaminga na vinanga na okitate na mata niveau l'Éternel Dieu me révélera mon avenir akolakisanga lobi nanga na kopanga mokonza mboka te ata na ese makamebe banango makame simba te na sobo de ce que moi je sais le créateur de la terre Yehova Masiya madi ngana kopongaka ekosimbaka ekotambolaka okenaka liboso pani alobeki ngana prière obangate. Amen. Est-ce que vous avez compris? Est-ce que vous avez compris? Okobanga vie na yo. Ozolinga vie na yo. Est-ce que nga pena kobonga? Est-ce que nga pena kobala? Est-ce que nga ipe? Mais soko continue na prière. Zamba na capacité la kisoto kobali, mais kisoto mobala vie na yo. Je vais arriver un exemple. Ça t'a dit ma bé. ABC déjà yo robala na yo. Mais pour tout ça. Amen. Amen. Là yo. Na sobonde là yo. Bato mosusu oyo satana kokosa bango na ba raison motu abandi kokima église ye moko. Amen. Yaya tala tokanta lokola bato oyo motu ezosala camarade na abali. Amen. To fête moko anniversaire na kepa camarade moninga na sepesi moninga na moninga na fête yango ko sala ete fête na kenaki samedi dimanche na église te. Amen. Yango sala kat. Amen. Na kenaki fête samedi moninga na ngai yo ka raison papa na yaki dimanche na église yaki na fête azonga ki retard tane ba ko sayo ye muto la libale zate ye muto la voyage zate promotion zate tama sayo kende feta muninga sepelisa ye ebise camarade la bina ko sana rendez-vous mutapesa nga pema kata zonga le bina ko l'église yo na sepelisi yo na epe ko sepesa mutapesa nga yi pema mais yo ko sala kate sona akosone wala na akosio limbisanga pe fete yango olelo kama lunga testre o nanu ole na se ya moyete fete bileko ko ole kana pango ole kana pele musipeko gato kutu pe yala wote yeah. Pour se comprendre tenga so koso satana tout ça pour sambela te tout ça pour contrôler tout ça pour aiba pour abebisa asanini aboma zoma mayele ngana koko kende feti soki bolekisi na tike bino biloko na bino mais na tike bino na na pesi bino cadeau biloko ni na kolia na fete na bino on a na vie na ngana note gâteau penana mona na fete moko te bata loke na balamba lokese so ba fete ba lokese na kenda kutu fete ngwanda balamba ku lokese te bongo ya yo na ko sutu na fete na fete na 0 heure ya ngana bala
mais n'a pas prière dimanche. Eh bien, on n'a pas là, mais n'a pas prière dimanche. Raison sur le palais pour prière. On a église dimanche c'était. Raison ya wana. Ba sakanayo. Sakanayo. On n'a pas là na yé prière dimanche. Attends na so là encore bité petit na comprendre yo. O palais ki lobi, o yé prière là na comprendre yo. Yoko tu fête muninga okimila mu église. Bongo matanga. Muninga na nga ya kati. Bongo muninga libanda salaka. Ya kati. Libanda salaka. Muninga na ya kati. Uzokima église pour la fête, pour la matanga, réunion à famille, pour la air à prière. Il y a un qui met l'église au cœur de la famille. Il y a un chef de famille, Noko. Papa, tata moi aussi. Bobeti ma bébé, mon air on a fait dans l'église, on a après. Soyez baillé, baba tessa, yo te yebi yo. Yo pour l'église, on se regarde après. On a quoi si aucune église était le. L'église était pour un chef de famille. Rien famille. Yaya. Tenez zokosayo. Oye église était pour un rendez-vous ya muninga nayo. Chéri nayo. Ye mutakobala. Amen. Oye église était. Bon on est pour qui met l'église na rendez-vous. O comme le la box. Ntika ngako soba kizengi bitanga soyi. O qui met l'église. Okati bakobala la bali peyote. Atiki peyo. Papa atika ngai. Bakudi fala tiko kutu na likolo kuya lokola tatana koya kana vakufa. Sosola. Mobali aliwa kokimuso jamais église. Aza disciple satana. Okiki supona ye abali peyote akulungo akulungo atiki akei. Taki busomba na yo. Mutawa peso pem. Po abismoni na obala. Et comme si au kiol, au comme qui m'a église, au comme tu go yiba mon anda, au comme tu go la libanda, car après la monini, na robala yo. Mtawa kompane ngasalia. Mtawa kompane ngasalia. Nyonso wana satana po akonza yo. Ozu musala ya malunga. Yoga musalango faut ça la rappeler dimanche. Amen. Bible dit à quoi sert à un homme de gagner le monde mais s'il perd aux gens qui ont belé ou faire mon limo pour qu'il ne voit. Amen. Loin de Dieu prêt. Tant aux qui m'a de cette église pour na musala yoga raison papa musala na routine a dim ngana na posa dim na yo na na yonde. Amen. So écoutez la musala au dimanche au saka musala ata musala 1000 2000 merci beaucoup mais dimanche je resimba te dimanche fera baso longolo ki bonzamba nzambe na vino ba saka no malaba ba malimeno malam professeur azo pesa cours interrogation examen dimanche occultiste. Amen. C'est la foi. Aucun était à l'église. Attends, pourquoi tu n'étais pas mon examen? J'étais à l'église. Moi, j'ai pris chaque dimanche. C'est impossible pour que je puisse encore fuir l'église pour l'interrogation. Ah, ça va? Je vais te montrer qui suis-je. Il dit ça avec politesse. Merci beaucoup, monsieur le professeur, mais laissez-moi vous dire une chose que vous ignorez depuis longtemps. L'intelligence que vous avez, c'est mon Dieu qui vous a communiqué. Ça veut dire quoi? C'est au contraire, ce que venez de dire, c'est vous qui allez voir. Ce n'est pas moi, parce que mon Dieu va vous montrer. Amen. Au sein de la foi, au sein de la rondiment, camarade moto tangana classe mogo to comme
na 6e il faut te pesa mbongo po to examen de taso ko pesa mbongo to ozwa te na biya nga na sambe nga na ko pesa mbongo te yo ga bo ga betanga na relaxa yo na ko za kombo na ko pesa pesa yo ko zwa te e bi to ko tala na inspecter na nzambe so na leki na zwa faza ko ya tikala ka na 6e nga na komona licencié na pasteur lelo amen banda kuta na lelo tamina osuka wapi o makambo esimba tena mona komi ko bula tena ka pakanza ka sikopo muta examen d'état faut ka pesa mbongo c'est une erreur grave et Marie mère de Jésus abotaka asangisa ka ntoto mbala ye azango ndengene na osaka na vinayo. Si tu respectes les choses que je te dis aujourd'hui, nous avons la capacité à mener la poto, yaya sati, ndoko sati, à ton niveau, tu es à l'ongola kamoto moko, et fier, on a vu quelque part, à l'immotier, à comme ça passe le passe moussoussou, qu'est-ce qui m'a acheté de te faire la joie? Parce que tu fais sa joie aussi. Et ça, manine, à ça, on pas mari, à ça, on sait pas naïo. Oyoka lisote ndoka ke na poto savio. Ngaba ko sa poke poto savio, c'est possible. Rien n'est impossible à Dieu. On demande te. Au moins c'est comme si nzamba za escroc. À esquiver te adalan jamais escroc. Jamais esquiver. Est-ce comme te o compléter. Yango so banga vie. Nengo so banga vie et so pesa makokipa na satana. Asakana sakana vina. Ça me soute d'accord ça la yente. Il y a pas de kim l'église au sama kamune molingi pour asakana yo. O sa shoba kiliti. O pour mikolo ko église. Mutaote na matel mikolo atiaka malili mwana kende yate. Moto ya pambola ka batu ya mutato te ya to o ya bengi batu. Amen. Comment est-ce ah, ngana sanga kaka te jeudi. Je les ai prié à ma casse. Au sabbat, soit ba kilit ou il faut que sambela. Nous ne comprenons nzambete. Nous ne comprenons nzambete. Nous avons matinal. Nous avons lundi. Mardi ba mama. Affermissement. Jeudi, dimanche. Et ça ni ba rendez-vous nzambenyos. Amen. Barande fa nzambe. Donc tu peux bien ça na tongo. Ako bien ça lundi. Aknenga lingi. Donc ça va choix barande fa tata nzambe na no qualité. Tu es malmené par le diable. Ça c'est le diable. Okosayo. Aolinga to. Nasaka kana pole boso. Alingo sambelate. Kutu ko le ko je n'étais pas sani à contrôler. Au moins on va pas kiliti. T'as la vie no bien. T'as la vie no besoin makamoesi. Makamoesi ba la vie no te. Pona nini? A sakana yo. Batu musuku tu malchance. Allah ba longole na mbeto, ba longole bilamba, batiki na sima. Ayeko suluka na tongo na sima. Ya oyeba kite mais moi na nzambe. Kutu ko musuku ko lekala musupe servante to serviteur. Amen. Aponara mikola ko sambela. Faire quoi que ce soit à l'heure de la prière. Ya rendez-vous ya tata nzambe ko sala ka biloko ko sala ka sala ka te. On a la RLK, na keneka era matin era prière. Ba o monde la sala mfutuma. Yona era prière ba mami ko pe film akitoka malunga bo lingaka okena yango pe na kutana ki na série moko na kutana ki na film moko documentaire moko ebisa moninga mvutuma muta osa film wana documentaire sa zo ki mbongo to sa bonga kala yo pe luka ya yote osa ta film na yo. Amen. Moninga mako kutane kala 5 ans passés, 10 ans passés. Au ultime chose ko songa mbango kita okene ko changer mbango o ya prier nozo kita kana joli Marie chose pichu jise boyamba no kala
Et le remoré mati, toke nanda, boke nanda. Obaye na ji. Obane ko luka biloka kolia. Oso prière elekia na roke. Yo beta na roke ndeka mu kolenso ya. E baki makamunza bango sala mu kolora te wana. Amen. Est-ce que mtawa compagnie ngaya? Mtawa compagnie ngaya. Ya na era nzambe ko saka ba n'importe quoi te. Kulinga po ya ka retarder ya kata. Na vina yo siki oyaka rendez-vous ya nzambe kaka retard ibisa osana ni envoûté yo ata mokolo moko to ya prière avayaya akosakano satana aomonela yo omona bolamu te makambo to simba na vina yo te et ça par rapport makambo na yo te ya yo au fond là déjà porte à Kota à ça n'importe quoi tu es venu en retard na baki satana se amoyi après makambo sato ayaka koyiba kobebisa pe kobo surtout bato basambela raté wana za fief na bango pa ya sakanaka mais sikoyo asali 10 commandements pour ana posaka raté bato mukili bapagal alinga bana kokota baba na tata nzambe 10 commandements et lokali bosa mami ki biso azolinga to sambela te peto jeune te posa nini akanga biso bien yo na era prière obeta masona tata nzambe akete so ba rema muninga ye télévision ya oyebe kite pour makambo wana erreur yango pa ezoko bisa ya lelo fo la moka. Comme m'a dit mon fils le dimanche Ntimba, il faut prendre la décision consciemment. Que ngana kotika la kasoko leka kana buzobo yote sili. Soko kozwa décision au côté na processus. Ya koza sous contrôlé par Satanate, mais pas na panzambe. Et quand tu seras maintenant contrôlé par Dieu, Dieu t'amènera lentement et sûrement jusqu'à votre destin destiné pour vous. Akomemana makamba kana pona vina yo elata nzoto elata molimo elata limo na yo ndeko moka za na retraite tango to so la lobby na tuni makamuni nzamba biso yo abi papa eloka liboso nzamba la kisenga loko na ko lukao ya mibale alobi na ngasoki na ozo loko na ngate ngane za distrait na yaka so église te ndenge na baneko ya liboso amen ya tala omona ngozawana iyo moko zo lingo bala te iyo moko zo lingo bota te iyo moko zo lingo bonga te amen iyo moko natali filime moko na moni ndeko moka mwasi mobali nazaki na mbonga komi kolinga mobali mpasi musuli banda ndeko wana mwasa kutena mama moko abaniko coacher na prière dans un premier état abaniko silika bien boyete akena chambre mo baneko tsabela malongoli yango akomisa ngo dojo spirituel totel abaniko samba ko komaka ba verser ko samba ko komaka abaniko se sacrifier na prière ya ibsa moninga nzamba lala kate nzamba lala kate nzamba sali makambe bela kitoko bora suka kaka mobile ne mokolo ateke na ndako asali bor moko balingaka mingi mali yango kala na okata 10 ans passé abeteli bor wana ya wuti musatanga ye omegite bitina megite na osate na osa eloko moko boye abine fanda afanti na fauteuil tanga fanti na fauteuil azumai muta sukula ka moninga makolisa ka mama ta sukula papa makulu mais na bisi moto moko ya ce qui on se sacrifier na prière au moment na distraction et c'est ko balukla o pesa ka mobile nayo batele maya makolo bala ko sukula makolo na savon pamba na ye bapesi ye po ya chocolat nzambe tata nanga mosakanga je crois maintenant Dieu existe le seul existe et puis voilà et bien moi aganga sentiment na bisi moto moko ya
soki décision lelo nzambe akosala osante ayayayaya botala kompane nga te mwana mwasi wana azwaki décision ya kolongwa na ekila satana ya kosambela ya kolongwa na distraction. Un jour elle ne croyait plus, mais l'éternel Dieu il a fait le choix. Elle a parlé en disant je crois que Dieu est que juste et le ciel aussi est que juste par rapport à ce que la fille dans son mari a fait à sa faveur. Yaya nzamba zali nzamba zali pasalaka sokoso mwana nzambe te mpona vi na yo berere ezali bafote ezali distraction ezali parese ezali sokojekateli lelo naolaka yo okomona nzambe namona bato lelo basomona nzambe nga moko naomona nzambe na ntongo nazomona na midi nazomona na pokwa yango nazoteya yo longwa na disa sio. Amen. Satan azosakana ya lingo sambela te amonela yo zwa ekateli leo nazobondela yo lelo eza mokofozo ekateli na vi na yo aza koanvute yo pour à contrôler vie na yo asa n'importe quoi na vie na yo osepelate. Une autre chose, il peut vous laisser aller à l'église mais vous empêchant d'obéir à la prédication même le serviteur ou servante de Dieu. Amen. Au monde on peut go l'église oye l'église maté à peine à côté asoko kosambelo leli niwe magana porti wana bayibi yo nyonso ozonge. Amen. Nazobondelo yaya soka mimi yo awa nzambe pamba te makambo za kote yezo kata bible sana misala tosa ndo komona tata nzambe okokota la catéchise mateyo Satan ayibi yo mateya nyonso pose la décision te prière nangai que cela ne soit pas ainsi pour vous makambo na oteya yo pose la décision yaya kobonga vie na yo eza en boko na yo c'est seulement si vous allez vous décider consciemment aujourd'hui Dieu va vous étonner. Et avant-dernière chose, le diable fait oublier la personne son problème afin de ne pas rechercher la solution. Ah, par exemple, est-ce que au milieu barasoro zanan? Amen. Au milieu barasoro zanan. Au cette makam na lobi au sala makamoko na vino ya passe. Na somo nango na vi ya bato. Asali opos na makamoko nango ya pasi pour omikwa na prière te pasakana yo. Amen. Na pese exemple. Ndeko moka mwasi. Mobali oya yakei. Mais prière ya neka dimanche. Akima na ba jeudi. Amen. Ya goya. Na bakisa mususu. Ndeko moka mobali musale zati. Amen. Na pesa musala. Mais na ère à prière, il y a ce que les dames, tout scrap. Il y aura un zoba qui zing na sakana. Na pesa l'église. Il y a quand on cause musala na scrap. Donc azobo sana age zokende. Assemble encore pesa musala. Amosa des problèmes na yé, a mettre na buzobo. Amen. Amen. Nazomo na batu na vi na bango. Azola la zomo na mobile to mwasa butu. Amen. Na place luka délivrance na ye. Nazomo na ngoza biye ponda ye. Azo continue nde ngwana. Ya, ozo kende wapi? Faut être conscient. Lokola soki nazo bela. Na okende wapi? Somo na mutawa bela fa na ndako 2 semaines.
So mona wana a mona mukaliboso mais ba kameso ke simbité des na quel hôpital bon yo zo belle spirituellement aucun hôpital était spirituel oh normal le ko so mona normal e ko tika pe ko sala normal amen so kan so so makamno eza anormal fo sani fo la mukilango yaya na mona batu na vie na bango makambo zo le kaya passe abinzambe ngana ko tikote ba jar lokola ba ana na ko tikote soka place nini asuka place nini mais yo makambo zo le kisana vie zo mona ngo normal o yo ka raison na sambela bible lobi amen et yaka na mama moko yaka veuve pena nique juge mama wana tika kate ko déranger ka juge pasaka nini akata makamuna yo kanti prier ko sala na 2000 uti ko leka yango ne ko kangoso na 2000 oyo amen amen buzoba elongo lakisa sala konsa etanayo soko za konsa etanayo la muka sala ba sacrifice okoko sala pour mettre fin na yango surtout soko sambele nzamba yebiso makambo ko sala sala ngo correctement nde makambo ko changer soko sala ngote e ko mema nini e ko changer nini oyebi malaw makasi ko na famille na bino bozala maladie moko héréditaire to phénomène moko na famille ya papa na bino babalaka te ya mama bazalaka ba deuxième ba troisième mais yo lingo sambela te mitiki na buzoba kolata mabe kofinga kotonga kosuana kokima église oza consciente te yete na bino famille amen faut talaka famille na bino bien na bakesela yo talaka ndoyi na yo bien amen yo osambela nzambe makamando na yo eza na bino ti lelo elakisi nini oza mvute nga papa na nga azalaka polygame bandeko na nga nyonso bafai na polygamie me nga nafai na polygamie te so yo ndenge nini mwana nzambe pe kutu koleka mosali ya nzambe ya mwasi ya mobali ndoyi na oti lelo amemako kaka tilo makambo neza na kata vi na yo elakisi nini yo moto osambela bien te ozoveye te veille et prie pour okuya te basaka na yo te bamona la yo te ba dribble yo te est-ce que mutawa comprendre ngai une dernière des choses na premier commandement oyo ceux qui ont reçu la délivrance et n'ont pas pu la conserver moto basambeli pona ye nzambe nanga passe moto basambeli pona ye abiki akangolami yaya nzambe nanga na sambela pona ndeko moka mwasi tozalaka na zape ndeko wana mwasi mama na bango akufaka na pasi ya libele mokolo moko le na butu amoni niau ayeko fiba ye libele ala mokana tongo pase bandi ya makasi koleka sala eforo lala te lananga malamu noko na ye tosamblaka nini église awa abeteli ye lisolo ayeko lukanga na ndako abetelinga liso na beteli na bia eza biloko mukie na pesi ye kir à prière à 3h à 5h na pesi ye jour à délivrance to sambela pona ye l'église tango to sambeli pona ye akui tanga kui azomona azaki na sali dop bandeko sala opération tanga lamuki expliquer biso abika complètement makamosila amen
na yebisi moni mikolo na ko changer stratégie soki na sambele pona muta kangola mifona bana ko pesa soko biloko ko somba yo fo soka saka fufu yo fo soka osuma krato makayab ebiso pona nini omoni soko sambele pona muta biko fela pesa loko moko tazo mona ngasa tina te eso comprendre ako sango bien te fona changer na wata ba dose ba ka ba délivrance on a beti prière ma casse na bio prière na yo fo soma costume pour comprendre que délivrance zo somba o recherche ngo bien na bisi nde kwana mwasi ya yo mona ngo biki eloko na bisi yo ko sa suma sumute kangama na nzam na mona ke azo ba pantalon ko ba chabote pantalon kangi nzo te serré na bitika bilamba oyo fula rapport pa satan mais loko l'église bane ko sa église mabe mikolo yo ya ko samba la pa na biso so mon église malamu ongo kenayo loko la délivrance azwaki apesa ki mbongo te apesa ki loko moko te ya kim église na bengi papa nasali na koya moko mususu babenga ngai malade zonga na ero na lobana oyo akufa kala malade zonga akena mama ye mo grève akeki santo grève akufa amen ya bible lobi soki basambeli pona yo des mots akena robeta batour azonga qu'après 2 jours 3 jours atala moto basambelaki pona ye est-ce que azobata la délivrance ango akangami na nzambe azaki diba te bible lobi yango kene kotanga Matthieu chapitre 12 43 44 45 quand les mauvais esprits sortent dans la vie d'une personne il part faire un tour pour y revenir après. S'il revient et trouve que la maison est balayée et ornée, il part chercher 7 autres démons plus puissants que lui. La dernière condition de cet homme sera pire que la première. Amen. Satan. Nazumuna batungai. Moko na sambeli pone mikoto leka. Atemane ki pen église. Moi na zayaki na poto. À côté de 3 jours, à l'état melema été. 1 mois après, mundela tiki mwana zo comprendre te banda musala mundelo wana na sama kabatuni nebite je n'ai pas compris. Pona nini? Prière que simba et libérer moi na prison. Maman wana azo so église. Azo so église. Tala Satan. Soko oeso ko luka pasteur ta ba kanga so mwana wana. Papa ba kangel su sambela. Zoba na ungai nga zoba na kizengi nayo yo mtu wa patron na ngai sali bu zoba na ngai sa sous prière soko keneke nayo amen bu bata délivrance te yaya là na rappelons nzambe na nga simba yo o comprendre bien kanga mala tango to sambela rapona bino ce qui des mois qui akendaka na kanda na ngai na bengani nzoto na yo soki siko boa 5 personnes soki boa 10 personnes totaka ndenge boza siko ebele awa ndenge te kosambela po ndenge na yeboye ye na kosambela pona bato ebele lelo so de moi kei ye siko bataye délivrance te abuta nani abuta ngai na mwasi na ngai na bana nga yango monaka bana moso ba pasteur bazalaka compliqué ezaka biloko nini ba retour yo mutu basambeli pona yo na place au battre la délivrance au sana pasteur sengo ozanga ka matinalité ozanga ka lundi te ozanga ka mardi te oyaka prier pasteur azo sepela la saka prière pamba te prière sobota makambo kitoko yo mutu basambela kutu teti impoli indiscipliné ale ozonga so papa limbisanga makambo zongi sambela pona ngana ko nia to lokolo na bengani on église ndoki ane domestique nayo. Amen.
mosusu tosambeli mpo na ye fallait basala opération aye expliquer makambo opération abite ezaki ndoki apesaki déjà mbongo pas docteur mbongo opération na bikota retraite tokoti na retraite 3 jours à l'état melema ete yaya mokola so mabiki asongi pas docteur malade ya susute a récupérer mbongo nyonso pas docteur na place a changer ngo de so église yoka olia apesanga kuti mutu na sambela ta elikuta te tunanga nini abata yi délivrance te esonga pesa nini yo a courage pe ya bana bude na singlas na ina papa esongi na bigaka ndenge esongi ndenge wana soko lingi na sambela fo na mongo nyonso o pesa ki docteur semanga na sambe sowe na ngope te na kosambela akima ya kapeso sote kufa na pasi nayo amen taningi bo comprendre te amen wana so satana basebele musu basalia na zo komona bango atele mona super ko tanga ko pesa ngate mo ko pesa tina ko pesa ngo so kinzamba siminga o tanga bana kasho na yote na vie soki mutasalere mba moko ya mibale ya misatu babenga yango nini tenkote bakongo babenga yango nini mfula kamuntu diakako tebu yasu mutu te wana so satana nzoka yo wana para responsabilité amen on a pas la responsabilité. Faut battre la délivrance na yo. On se comprendre que yaya. Vina yo mongo. Na pas so battre là. On mona bolor, na kama ke libonso. On peut pas qui l'église. Na begi pe alors bonjour papa, na sali papa. Yo église na biso, na sali papa na ya, na église na biso. Eh. Nzambe na ngai. Passe. Na bonde la yo. Satana akolinga ta mukomo yo sambela te amen akolinga sambela te akolinga yo na vie na yo era prière pesa ba raison pour asakana yo amonela yo zo décision yaya zo décision lelo vie na yo za yo moko vie na ngeza nga moko ngana kena mangengenge pona mona yo machie pona zo yo tispa pona zo yo mère moi c'est balé ko saba asali retraite na église na ndaku retraite mona o ayeka na facilité mona yo wa yo to yo kamingite la je peux sauter le mona bulembu le mona butau mwana kokimaka église satan azokosa yo azosakana yo azomonela yo église ereni ye matin esesili okosamba ndenge nini moto mosusu azokota na église matin esesili priere esi ya koti oyo kozwa nini okopesa ofrande ofele nzoka bapesa kofrande soko okima teya simopesa ofrande ozwi eloko nini tellement ça tazo kosa bino osaka na bino ya joie décision lelo vina yo joie décision lelo joie décision na ebisi yo nyonso yo salaka na era prière eyelaka malamu te basakanaka na yo bakangaka yo bamonelaka yo satane aza mpo ayiba satane aza mpo apebisa satane aza mpo aboma makambo nyonso ozosimba te na vi na yo mitala malamu yo moko oza cause yo moko oza raison zoyekatele lelo alingaka tosambela eza mpasi nazonga na makambo so loba kanga siko miso na yo nalobi ebele
kanga miso na yo makambo oyo yoki o nzambe asimbeli yo nasambelaki nzambe asimbela ngayo na ba assise oyo kosimbama akotika nzoto na yo molimo na yo pelimo na yo kaka mateya te 12 après kozala makasi nalingi oloba na nzambe merci na makambo te yo ateyi ngai tosambele nabi tosambela ototonda nzambe ozobana nkolo merci ozopesa matondi tonda ye pesa ye matondi pesa ye matondi nazopondela osambela bien nazopondela osambela bien les 10 commandements du diable pour contrôler les chrétiens nazopondela osambela bien fanda kimia deuxième sujet soki oza awa nalobaki malamu satana se ya moi aya mpona koyiba kobebisa mpe kobongo asalaka ngo ndenge alingi surtout na vie ya bato baza bapagano soki oza awa nano oyamba yesu te lokola nkolo mpe mobikisi nabondeli yo yaya telema mama telema nasunga yo olongwa na kaya monguna basaka na suna yo te telema nasunga kotala moninga te miso ya kokanga soki nano oyamba yesu te lokola nkolo mpe mobikisi pause telema nasunga yo satana na se ya moi azali asakanaka na bato bayebi nzambe te ayaka ayibaka esengo abebisaka makambo mpe abomaka telemaka nga miso kotala moninga te tozala kokanga miso biso nyonso nano yamba yesu te lokola nkolo mpe mobikisi nasambelaki nzambe mateya esimba yo motema no ezobeta nzambe azoloba telema kotala te ndenge ozali me tala makambo nzambe azolobela yo miso eza ya kokanga etikali 2 minutes nazobondela yo nano yamba yesu te lokola nkolo mpe mobikisi ozali awa molimo na nzambe ata kosimba yo telema telema etikali 1 minute nzambe azosimba yo azobeta motema na yo kotala te bando ye ça fait 3 mois 4 mois 5 mois kotala ngo te yaya tala makambo ozomona ya pasi mpe ya nkokoso mpo yamba na yesu te bazoyiba bazobebisa mpe bazoboma na ozela yo nzambe azosimba yo tikali yo etikali 30 secondes makambo ozomona yo moko oyeba oza consciente ya pasi ya mikakatano
c'est que les 10 secondes miso za kokanga yo kama kamunzamba azolobe na kata mutema nayo etika les 5 secondes nzamba yepo alongola yo na mprise ya satana kelo yo ayepo nayo basaka no tango molai ba monde yo tango molai yo temila nanga na peyero yo fandeka ko sambela puna obatele ni miso ya kokanga yesa tata nzamba sunga bango bese obazwi lelo batambwa na yango ti mukola suka ba shazata mukolo moko te soki pe yo nzamba simbe nzamba zo semutema na ngai yana batu basimbami ya koyamba Yesu baza ko fana zo ka soni na peso ka nzela sala prière ya ko fana na suka mulanga na bureau na nanga na prière nkolo Yesu na yepa na yo na yoki maloba na yo na sosoli moto nyonso oya yeba bino te satana asakanaka na ye yango wana nazwi ekateli napesa bomoi na ngai epai na bino nzoto na ngai molimo na ngai pe elimo na ngai botambwisa ngai bobomba ngai satana amona ngai lisusu te na kombo na Yesu fanda siko kimia osaka ya kotelema fanda kimia nzambe tata na ngai nazopesa yo bano bazwi ekateli ya koyamba bino lokola nkolo pe mobikisi nzambe kokisila nga bango dese o bazwi tia loboko batambola a nouveauté de vie ko respectaka bino na tongo medi pe lokola poko na kombo na Yesu voilà fala bufana bino oyamba deja Yesu ozali awo mais makambo na oti kolobela o se retrouver na kati telema na songayo oyamba deja Yesu makambo na oti kolobela awo za na kati telemo za décision telemo za décision nazobondela yo nabi nazobondela yo c'est comme si deuxième sujet au borota bino nyonso surtout na yebi yo soki okotsamba tete ofanda ya yo misungi te nakota miso te yo oyaka église avant oyaka église avant te ya da distraction oponaka mikolo koya église dio zwa décision yo oza conscient zwa décision loba change ngai Yesu satana sakana suna nga te amonela nga te asimba nga lisusu te amoye nga lisusu te zwa décision fanda siko kimia tata na bondele yo na kabeli yo mamoyo papoyo ya yo leki azwi décision ayamba deja bino kasi erreur mikie efolaki porte satana kota sa n'importe quoi molimo na nzambe alata nzoto nayo molimo nayo pe elimo nayo kobanda lelo na longisi erreur oyo na longisi faiblesse oyo na longisi fatigue oyo olode
apese makasi koleka na kombo na Yesu tosambeli etelobi merci Seigneur Jésus biso nyonso totelemi biso nyonso totelemi sikoyo telema fongola miso na yo on ezalaki prière introductive soko toyo tokota nazobondela yo tu as 1 heure de temps à prière à côté la vino déjà akanga makambo abebisa amondela yo soko tolingi tobimisa ye faut samba na ketu ne balobaka na kanda kosakana te samba na butaute sipo beta maboko otambola oningisa makolo obeta ke tsaka beta yao polelo za suka amen mais avant de sambela je l'en offrande na yo 1000 francs 2000 francs 3000 francs et puis ça encore les na rozonga ndenge na yete biloko no se kota ke na distraction na mvutument et tikala lelo 1000 francs 2000 francs 3000 francs 4000 francs 5000 francs ya kotaka ne tumbelwa oromona nzambe lelo ya gamba lelo ngambise pa na nzambe pesa nga kanda ya molimo sikoyo tozaya kotelema tozaya kofanda te nzambe pesa nga kanda ya molimo sikoyo pona lingi na bebisa misanso ya satana na maboko zobeta okay mabeta banosala batomata sikoyo nzamba peso kozana sematali kusoka niso yo zole kotanga ezole te maboko nzamba peso kozana molimo osala balabata niso na zole kotanga ozobeta maboko ozobeta maboko yoka nazobondela yo osambela mabe osamba bulembu ozoya kotelema osambela maboko ozobeta na bisamba na ketu miso nokangango tala moninga te sambela na kanda po misala nyonso ata na kati ya vino lelo ezobima ekotikala te kokosambela na bulembu te miso kanga banosambela siko mkanda molimo osato lata okandela ta toke kandela
osambela bien tena lokomike na se nazobondelo yaye moto alingi yo te alingi obonga te alingi makambo etambola te osapre lokola ndo camarade na yo moninga na yo mama na yo papa na yo nazobondela yo alingi omata kanga misu mama na ngai kolinga te osambela comme da distrait osambela pe envoûté yo kanga misu alingi omata siko likolo ozalaki na 70%, elingo koma lokwa na 100% prière. Maboko zobeta mote pela. Maboko zobeta sambela. Ya matali susu wana se matali susu. Maboko zobeta ozo sambela. Maboko zobeta ozo sambela. Maboko zobeta ozo sambela. Miselo yoso ya satana, miselo yoso ya diable. Ozo ke wamona pia kona vina yo. Ozobela na mona Zambe nangai. Mata, je sens déjà.
Je sens déjà, ça commence à monter. Ça commence à monter. Et je m'attends déjà. Toque. Et tu as les 2 minutes à Pamba. Aïe. Lolo. Et tu as les 2 minutes à Pamba. La sopa de l'Osambela. Car on est l'Osambela. Zambe nangai. Toque. Ya. Yango wana. Oh no. Pendant ce qu'on kimia, vous avez distraité. Monsieur Zako Kanga, vous avez distraité. Era mwe koki. Toza ko telema, ko fanda te telema. Era mwe koki. Tanenga to simba yo. Tanenga moto zo pela. Tanenga zo okoko siporotete. Kanga miso ya ko taka muninga te. Ai. Tanenga zo pela. Misala satana. Tanenga zo zika. Ezozika se bande déjà. Ezozika. Misala satana sakana kina fina yo. Sala kimia ya. Sikoza makambo ya yote yozo samei déjà. Tellement kaka bien. Ezozika. Kanga misu na yo ya. Nazobona yo kanga misu na yo. Misala satana ezozika sikoyo. Tanengezo mata. Oko supportango te. Misala no sa satana. Esakana kina yo. Emonela kiyo. Oba yi aya. Tanengezo pela. Les œuvres du diable. Les aussi kananzoto na yo. Nabina zoto na yo. Nabina molimo na yo. Nabina telema mama kosayo. Alléluia. Oko supportete. Tanengezo zika. Ezopela. Nabimi sala satana. Esakana kinayo. Emonela kiyo. Nelezo zika. Nelezopela. Etika nzoto na yo. Etika molimo na yo. Etika limo na yo. Nabipela. Oh no. Yewana. Oko